et youtubeur youtubeuse au bal makamba mboli na to ba makamba politique to nyoso po na ka bino balobana na bino te yango so to banga na biso obenga bino na privé tango zo sala makambo wana bino ka sabso ba yuma nga na tchaka miniature na bango te kombo na bango na fabrika ka yango bino tango zo tcha ba video ya bato bozo tcha ba miniature ya bato bo s'attendre na copyright plutôt etali bino na moment to komi bolongo la ba video ya bato atolongo li video te me bo tchaka audio kutu ekendra na ngoli kamoti ba bano longo la audio miniature video bo ke banango et puis bo fungola ba chaîne ebele bo zala na 2-3 chaînes so bo mondo ngoli ba likambo bo pende ko pesa mbutu mbutu kende na chaîne mokie ndi musi la oza na mbongo mokie me ba boni ba koya bo wile la mbongo te bo bate ba chaîne na bino minene tolingo laksa bino musala toyebi ke boyebi mingi koleka biso ah ba conséquence yaka bana mama boza na 2-3 chaînes ba miniature so lo bali kama munene ke nulo bangona chaîne mukie olela mingi te to si toyebi si bino to prévenir bino o akomona mabe limbisa to boya kana biso koyebi sa bata YouTube po bino boza bengali sa pe mina makasi bo fungula ba chaîne bele soko mono ko bali kama ko akafuka sala annonce na chaîne munene kine na chaîne mukie perdre mbongo meloba vérité comme so yebisi batu balando na chaîne munene comme ça kuna l'accès na chaîne mukie l'accès ba preuve na chaîne munene olobi ka na ba code yo kasi biso na ba code ba ba bisote so ko bizu di eta mania ta ba oyi ba kakati zulieta bono ba kombo na ba code omona ba omundi ba bate la chaîne na ba onte baloba ka kombo na ba code Boye ba musalo ndenge zalaka. Mutu muso akotikwa kotiko tango koma na 50,000 abonnés lelisi akangisi o chaîne. Bo fungula ba chaîne bele mi bale misatu. Lokola bozana ba abonnés bo profiter ero yo ba abonnés ba ko ko s'abonner pa na bino. Ba miniature bo kangra bilongi. Bo deformera bilongi bo kangi bilongi. Bo beta kama solo na code. Bato balandaka biso ba yibi ba code biso to lobaka. Bon, c'est tracassé, hein? To banga kobinga bino en privé, bon, limbi sa rende tan sali vidéo. So to bing bino en privé, na bo inanga. Mokilo koma ba registrement. Mokilo koma ba to balinga to yebi sa bongo bingi na privé, lo bine, se wana. Leki wana, yaya wana, jalouse. Pa moninga na ana ba to ebele. To bo ina psoma kambo wana. Me bo yeba, bo longo la ba kombo ya ba to. Bo benga bango na code. Bozwa photo ya mutu botie botala ngana olo ba mikama kambo mu ya batu mena zo tsaba photo ba kagul kuna eske za bilongi na bango bolongo la bilongi bolo bana code bat balandi o ya biso ba yebi code bozo mona ya mwana kana yake ko yebisa bino bandi kuna nga o esali e passe a limbisanga to banga ko benga mino na telephone ko expliquer bino to boyi to bite mutu ko registre mes systeme e koma mabe. Donc kobinga batu ba jalouse pe koma to boy na biso koyeba mingi pe batu ba yeba mingi bola na tende biso to tchaka bongo to yebi pourquoi to tchaka bongo e yo meyaka na ndambo sambwisa. Donc voilà vidéo na sela kibino mes très chers collègues na ninga bino mingi boye ba komi batela na kata réseaux sociaux bino mo boyebi banguna kuna ba komi na suka ba okufa bango mote ba nga ba kufa na ba chaîne batu. Alors vous allez prudente audio équipe en route audio équipe parce que les cartes pour nos abonnés tout bruit et tout l'ingabon mais que sa chaîne en route tiens la communauté tiens la chaîne à mouké et puis on voit que notre chaîne à mouké ils ont raison pour pas s'abonner qu'on a bouqué la chaîne n'a pas beaucoup beaucoup que notre la qu'on a notre vidéo boué ça la chaîne moko yo tiens à babilo kouana il suffit qu'on y ba musala ou batte la chaîne à mounene bonjour bate la chaîne noa mounene. Hein? Bana mama. Bama kamsu biso total aboto mouna eza risque. Me mwaya ou yebisa binu eza te. Ou yako traite nga de jalouse. Ou yako traite nga e. Na ou yoki lomte ama be. To boya na biso. To banga makambo. Ou yako tcha. Makambo na lobi en pratique. A obika paske. Zana chaîne mi bali misato. Longo ba miniature. Kangara bilongi abato. Kataka bandambo
koma kombo na code bato balandra biso bayebi zwa chaîne moko oyo tchaka ba video ba matière bato batali kuna bazongi bayebi bango moko po obate la chaîne no ya munene o monela ki passé a vous les claviers merci beaucoup ba o ba kontimanga bo.